Baninga tango ekoki eh. Papi Gene tolobela vie Papi Gene Papi Gene tolobela vie. Yo susu outi epa wapi? Nazalaka moninga na yo te. Ngai se Beni Kopopo Lipo kulutu ya baleki. Nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kozala moninga na yo te. Papi Gene tolobela vie. Oyoka Mister Siatul, nazalaka moninga na yo te. Papi Gene tolobela vie. Est-ce que nga naza moninga na yo? To toza baninga na bango? Tozalaka baninga te. Zaza totikala kozala baninga. Papi Gene tolobela vie. Ambro Jenny, Papi Gene, nazalaka moninga na yo te. Papi Gene, nazalaka moninga na yo te. Papi Gene. C'est Imperatore Modogo Jaffer Kofere de Finchman. Papi Gene tolobela vie. Est-ce que nga aza moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Est-ce que nga aza moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te. Je suis pas ton ami. Papi Gene tolobela vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gene tolobela vie. Est-ce que nga na moninga no? Nga master no? Nga mata no? Papi Gene tolobela vie nde. Nazalaka moninga na yo te. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi Gene tolobela vie. Papi Gene tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te Papi Gene. Moi c'est pas ton ami hein. Nazalaka moninga no te di. Bayuma wana 1 euro na poche. Obeta masolo ya 1000 euros. Kebadi. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene yo yebi te, azalaka moninga na biso te. Ngai Mogroso na Napoli, nazalaka moninga na yo te Papi Gene. Nazalaka moninga na bango te. Nazalaka moninga na yo te Papi Gene, tolobela vie. Grand prêtre ye. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Molodo. Tolobela vie, tolobela vie. Papi Gene, Papi Gene. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Sami Mokili confirme. Tolobela vie. Papi Gene. Nazalaka moninga na yo te. Mobali ya pembe. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Topesi bino mbote pa Topesi bino mbote partout boko disposer ba temps kolanda biso boye na Tolobela vie officielle. Voilà, merci de votre fidélité, confiance. Washington, merci na yo, 4 fois prêtre, merci. Merci, merci, merci Emile Bamba de Zurich. Hein, nazomona susu Jerry Mboma na Canada, IP de Gokao de London. Il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Jean-Claude Mabanzo, merci Nayo. Et merci, et belé, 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 lisusu. Et pas il y a Didier Yi. De l'eau nazo yamba, Kinal Maleko, l'artiste complet. Tomekana kobeta mwa kati. Kinal, bonjour. Bonjour, Papi Gen, bonsoir. En tout cas, merci pareillement, Papi Gen. Voilà. Alors, Kinal, Nayambio Lelo, je crois que tu as un peu de mingi, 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 mais on a un message moko eza important. Oyo, olingi opesa biso. Et puis, faut mekana ko biso. Qualité ni oza nango opesa biso message wana. Bon, qualité naza nango mpona pesa biso message, bato wana na bandako. Donc, ngai nazali c'est un frère, naza petit ya Mowei, oyo auta kotika biso na kombo ya Christian Dakumunda Newman. Donc, nazali petit frère na ye ya quartier. Oyo tovandi côté moko, oyo toyebani ba famille vraiment très, très, très bien. Donc, message yango ezala en qualité wana, naza leki biologique te. Mais nazali petit frère ya quartier. Ye azalaki leader na biso ya quartier. Asimbaki mabele. Donc, voilà, qualité na ngai yango wana. Alors, message eza nini? Message eza nini? Bozo réclamer nini? Bon, message ezali en tout cas beaucoup plus Papi Gen tolobela vie. Message beaucoup plus na makambo oyo vraiment ni tozo esa biso mwa passe mwa moke. Nauti koleka mwa émission par-ci par-là, na ba confrères na bino, donc nalekaki mpo nalobelaki mwa likambo yango. Oyo nalekaki maître Lola de Bruxelles ayebi, ba maître Bola bango tout na kati ya Bruxelles bayebi, ba Serge Kimbukusu, ba Jeannot Kimbukusu bayebi makambo na lobo oyo. Donc tokotiaki ba mikanda, tokotiaki ba mikanda, je pense Biso tolobaka mo bapreuve à l'appui. Donc badocument oyo, badocument oyo papier kena ti tokolakisa bango après, badocument oyo euti précisément na Kine, na Afrique. Donc euti na Afrique mpenza, na Kine. Donc document moko ezali ekotaki na document oyo ekotaki na fondation ya Denis Mama Niankero Tshisekedi, tokotaki yango. Document ya mibale ezali ya Sokoda. Ouais, document mibale eza ya Sokoda. Ouais, ya Sokoda tokotiaki. Badocument tokotiaki ezali, tokotiaki par rapport ya bato tosenga mwa renfort etake Dakumuda azalaki motu oyo aservaki Congo et puis aza na baœuvre nini oyo atika, oyo mwa mike mpe ekotaka na compte. Donc nayebi ke non, bamain noire, mpo na bango clair ya des mains noires ezali. Et par rapport ya ba ntango oyo ezalaka vivant, makambo alobaka, oyo alobaka, peut-être bamotu eblessa bango. Alors bamosusu omona bango lokola aloba boye, bon, biso faut totya mwa main noire mo quelque part, totyele kale, parce que nandimi te mama fondation mama Denis Nyankero bana tokotya badossier ti lelo tomona réponse te. Nayebi te, badossier eza ebele. Papigen aza mutu, toujours fondation mama Denis Nyankero aza mutu. Nayebi ke bato ebele bakufi, baza mpe bato makasi koyo bayebi, bayebani mpe, nayebi yango. Mais Dakumuda mpe akufi mwa mwa ça date mpe mwa miko par rapport bato mosusu oyo orésoudre ya problème na bango déjà. Ya Dakumuda mpe ekende mwa ba d'accord. Donc yango tozosenga vraiment beaucoup plus na mama Denise Nyankeo Tshisekedi, fondation mama Denise. Za motema bo mama, bamain noire oyo bakoya balinga neti baétouffe ke obsèque ya Dakumuda Newman oyo lelo akoma pasteur Christian Kimbukusu. Mama Denise etake mama kota likambo wana. Pourquoi? Parce que biso moko bana quartier, biso moko Belgique, monde entier, date na biso officiel totie, oyo ya biso oyo totie, et que le 31 tokolala baveille mortuaire mpo ebembe masu libanda te, et le premier tokunda ye. Biso totie akolelama na jeudi. Na camp GD. Na camp GD. Bon, soki lelo nini, gouvernement ekoti makambo yango, peut-être ekobaka ah date botie, peut-être topousse yango par rapport biso tozwa bamoyen mpo tokende place mosusu. Là on est d'accord, là tokopusa, mais jusqu'à là tozomona na Sokoda, tozomona eloko te. Donc c'est-à-dire bokoti balettre ti lelo nani bozwi réponse? Tozwi réponse te. Soko nde tozwi réponse te wana, soko biso mo totaliki na bafamille biologique, bajano Kimbukusu, bamaître oyo de Bruxelles, bamaître Bola, bango tout, bango tout. Donc biso na bana quartier, y compris na bana quartier, ah, na famille na ye, tosala ndeni? Bon, totie date na biso, tokuni na moyen na biso oyo tokozala nango, mais ekosala soni. Pourquoi? Parce que Dakumuda, bien kakomaki pasteur, mais aza moto aservaki Congo etaki musicien, baœuvre na ye ezali. Donc yo tobaki no baœuvre na ye, okomprendre, baœuvre na ye. Donc il faut mwa mike bima po akundama na bonne condition. Voilà, baœuvre na ye faut ekunda ye. Voilà. Mais sikoyo, Kinal, wana tuna question moko. Makambo ya Christian Dakumuda oyo, déjà bino famille, ntango bomonaki Mike Kalambai, amonaki Mike Kalambai aleki mpona toloba aboyi makambo wana, alobi batikala kosola mokolo moko te, akufi et tout, c'est-à-dire ntango azo répondre Dakumuda nde Dakumuda akufi boye, bino étant famille esala bino ndeni? Bon, biso etaki famille, famille etaki grand frère ya quartier, mpo nazobandela yango même fois, naza famille biologique te. Donc moi c'est Kivel Maleko, ouais, c'est la famille. Voilà, voilà, là c'est normal. Donc biso esali biso passe soki famille na ye biologique, biso bato oyo ekutu toza famille biologique te, esali biso passe. Bon, famille biologique na ye esala passe ndenge nini? Ozo comprendre? Donc etouchaki mitema ya bato parce que baswanaka na moyi te. Donc bakula asala émission wana, ça datait déjà 4 ans passé, alors émission tosalami, alors tote bien na zanga baenregistrement oyo tosolaka na ye, basala ye Mike. Mais je peux pas balancer ça parce que il jour akomanti yango, ye akomentir yango. Mais je peux pas balancer ça parce que nakoki kobebisa crédibilité na ye te. Mais naozela. Il y aurait un jour que okoloba ke non, akomentir yango que ye adementir. Après, c'est là où naobimisa yango. D'autre part, Dakumuda, il était sage, okomprendre? Ateki soki abimisi wana, akobebisa, aza besoin te abebisa crédibilité ya Mike. Donc aza moto azalaki afélicité Dakumuda eloko asalaki. Alors lelo, ntango ezalaki nie, ayokaki yango mpe bien, alobi eloko moko te. Toyoka ni ni bato baleka baloba mpenaki no akosi eloko besama te, nie ebunga. Sikoyo lelo, ntango Dakumuda ya vivant te, lelo mba moko mapeko te ya cher, ozo comprendre? Donc voilà, ye bao Dakumuda. Ah, mais attends, quand Dakumuda, il fit Dakumuda nio mwana oyo toyebi abinisa mokili balinda wana, ah, na franchement, Mike Kalamba, il était pas là. Donc voilà, aza moto akufi. Donc c'est-à-dire, mpona bino famille, boyebi ke maloba oyo Christian alobaki, atikaka kokosa te? Nabi we maloba wana, enregistrement ezali. Bafamille lokola bafamille, bon, soki ezali nga na ye, famille biologique na ye, soki ezali nga neti na bakana ezalaka nango, ngai kina loyo na bato balukuta bongo, na nazwa telefone ya nyuma ye mpo eza nango, nanga nakende yango na service oyo eza bango kuna kini, baFreecell, baVodacom, baTigo, bake na service wana, bakobimisa baenregistrement wana. So ezalaki nga, naki na famille ya biologique na ye. Mais soki noni ezosala ke balettre esi ekoti, suite eza te, parce que quand même Dakumuda, tala so lelo mpe edingo soki kokufa, donc bato bayobakisamaka kokufa. Sikoyo ndenge Dakumuda akufi, eloni esaliki? Parce que biso okoti mpe na lettre oyo, mais eloni ezosalaki ti lelo suite ezala te? Mais yango toyoba te. Et puis akufi na Congo. Papi Gen, yango toloba makambo oyo, donc tocomprendre te. Ozoma tokoti taka na fondation mama Denis Nyankero, tokotisi tozoloba émission oyo eza troisième émission na naosala mpona kolobela makambo ya Dakumu ya Nyuma oyo. Donc nous, on comprend pas, parce que les pasteurs, oui, akomaki côté pasteur, parce que nayebi bato mosusu baza na kanda nde akomi côté pasteur et puis adévoilaki basecret, je sais. Mais bakoté pasteur vraiment baza mpenza na vraiment na possibilité vraiment mingimingi te. Tokotisi, tokoti badossier na bato ya Sokoda, on dirait na bato ya Sokoda yango, donc bameno na bameno ya kaka. Ndenge nde moko. Mais tocomprendre phénomène yango te. Soki bozoluka nini? Donc bolingani sikoyo ndeni lokola Dakumunda abongwanaki na ye, donc sikoyo asala ndeni? Donc adévoile te. Bon, ndenge adévoile basecret ya bato mosusu wana, ale bon, ah, moto ndenge asali mpena, biso tokolakise boye, c'est pas bon. Aza déjà moweyi, nyonso bakoki kosala, aoyoka yango te. Mais eza na garçon moko alekaki mpe au nom de la famille toujours, alobi naleki au nom de la famille, naye kosenga, c'est-à-dire naye kopesa message ya famille comme quoi makambo nyonso oyo elobamaki wana, nkombo nyonso Christian alobaki, naye kosenga bato wana balimbisa. Papi Gen, nalandaki ye, alekaki na pa bato ebele. Kombo na ye Die Kutula, azali azali mwana quartier. Voilà, aza vraiment mwana quartier. Mais problème ezali que omoni a famille biologique ya Dakumuda te. Ye kombo na ye Die Kutula. Sikoyo badakumunda bazali baza bakimbukusu, Jano Kimbukusu, ozomona baSerge Kimbukusu, ozomona baJano Kimbukusu, voilà, baMiche Kimbukusu, ozomona baEmmanuel Kimbukusu. Donc ye sikoyo ye eza Die kombo na Die Kutula. Donc ça n'a rien à voir, mon frère. Omoni, oza moto ya télévision te, oza moto osalaka baémission te, oza analyste te. Donc koleka na émission te mpona base moko, eloko moko boye oke efuta bambongo no yo moko mpo bato olekileki kuna po balekisa na émission. Omoni base ozolinga osala oyo, base olinga osala oyo, c'est pas le moment. Donc faut yeba yango, yo oza famille Kimbukusu te. Toyebani bafamille oyo, nga azobanga Kinal Maleko, nga toyebani biso. Omoni na kazi toza fabrike, toyebani oyo biso famille Kinal, biso famille Kinal, nga famille Kinal, kombo nanga Kinal lobe lokola Badakunda, bafamille Bakimbukusu, toyebani bafamille, toyebani. Mon frère Die, obi kotuti mitema ya bato. Est ce que famille Kimbukusu eya kosenga Mike Kalambay pardon? N'importe quoi, n'importe quoi. Oh, donc ça dit n'importe quoi. Alekeli maloba moko ezanga ntina. Donc ça dit famille esengi non pardon. Mais soki esengi pardon nini? Baosenga, basenga Mike Kalambay pardon nini? Eleki Mike Kalambay, eleki. Ah, attends, attends, mon frère, nayebi te so batindi yo kotinda to ozoluka base, tozolinga obima wana osala, oza na moto ya media te. Donc oza, mon frère, nayebi te na matanga yango soko oya, nayebi nanga te na matanga ya Dakumunda. Ntango tokokende 31 epai ya Jano Kimbukusu na Evre awa mpo tolala kuna après le premier, so bakuni kuna, biso topanzani. Nayebi te soki okoya na maloba olobi yo obikenda na barege mosusu. Mon frère, franchement, odécevoir quartier. Odecevoir famille biologique ya Dakumuda Newman alias pasteur Christian Kimbukusu. Odecevoir tout le monde na quartier. On n'est pas d'accord avec toi. Soki oyebi eloko koloba te, faut faire attention, ça c'est la télé. Et en plus tose moto moko, ni famille biologique ya Dakumuda, ni biso famille élargie na ye bana quartier, motu moko te akos'excuser devant Mike Kalambayi. Oh bon? Voilà, motu moko te akos'excuser devant Mike Kalambayi parce que aza motu normal, akometaki baerreur parce que yayebaki Dakumuda, mais Dakumuda peut-être moto akoyeba ye te. Yo ye Mike, yo bima basérie ya moto biso batoma lokofe na nsima, batoma lokofe na nsima ya mwa moke Marie Misamu, basérie basénière basala mwa bakibo, comprendre. Mais là Dakumuda d'ailleurs azalaki déjà, azalaki Dakumuda déjà affronta Wenge. Kimbukusu. Marie Paul abimisi couvre-feu, ye na cessez le feu, abeta balinga de kaso, comprendre, abeta bachanson lokola koya na yo te papa, kozonga na kitoko nyonso Nzambe apesa, comprendre. Abe ana baœuvre na ye oyo atiki. Donc aza moto ya korespecte côté ya mokili nde bato balobaka na côté ya Nzambe, parce que ntango abongwani na ye, aboyi na ye akoma deux fois, deux fois, deux fois, deux fois. Ça veut dire quoi? Il y a des pasteurs babongwanaka po bango lelo Papi Gen bazalaka babongwani kaka na maloba, mais batikali na misala wana yango, bakokolisa yango bato église. Parce que ye alingaki ne bongo te. Alors mon frère, Dieu, tu as déconné. C'est moi qui te le dis, c'est moi Kinal Maleko, moi, famille Kinal, biso are Kinal, biso ye, tu as déconné. Donc voilà. Alors Kinal, message oyo relancé na bandeko nyonso mpe bayebaki Christian Dakumuda, pasteur Newman, message oyo relancé na bato nyonso, parce que apparemment comme neti makambo so kuna esali nango eloko te, comme neti mwa quand même mwa motu mpe misa mwa, mais atya mwa quelque chose. Message oyo relancé na bato nyonso bayebaki Christian Dakumuda par rapport à situation oyo. Bon, bato nyonso, na message napesa bato bayebaki Christian Dakumuda Newman, vraiment, baoyo balingi bacontribuer, par exemple oyo balingi bacontribuer, ke bana contribution bango bapesa po jusque là po boloba te ke non, ah, ye kutu gouvernement de ezwa ye en charge. Mais yango toza badocument wa gouvernement ti lelo na Sokoda na gouvernement nabi te ke non, bakosala geste te, on sait jamais, mama Denise mpo akosala geste. Mais nabi jusque là eloko eza te, po ekomaka ah, bino bozoloba bongo, bambongo deja ekote, comprendre, bambongo deja ekote kuna, ezobima deja epai, ekomaka bongo. Donc tozobundana kutu mpona bamain noire eza na se wana, tozocomprendre te. Mais na bato nyonso balingi mwa contribution moke oyo balingaki Dakumuda Newman, asalisa bato ebele na quartier, akotisa bato ebele na poto. Dakumuda ozomona wana à l'époque akotisa bato ebele na poto, asala eloko nyonso akoki kosala. Bato balingi bacontribue, par exemple maître Lola de Bruxelles aza wana. Donc ye mutu aosimbaka ye, so moto alingi apesa mwa quelque chose na ye, maître Lola de Bruxelles aza wana mpona contribution. Donc ye aza na Bruxelles, numéro na ye totyango na se wana. Papi Gen oyo alingi acontacte ye, nga te, oyo alingi acontacte maître Lola de Bruxelles, acontacte ye mpona contribution na ye mwa mokie, mpo ndenge olingelaki Dakumuda ntango azalaki vivant, et puis ndenge abongwanaki, parce na makambo oyo arévéler biso oyo toyebaki te. Tala lelo so bato bazonga kozwa makambo en considération te, c'est parce que arévéler biso bachose cachée. Oyebi nango nani pasteur na ngai nani Gfong, quelle grâce, quelle grâce. Donc mwa contribution mwa moke, maître oyo de Bruxelles aza wana, ngai te, bocontacte numéro eza Papi na ochango, numéro ya Bruxelles eza na WhatsApp, eza na makambo nyonso, bocontacte bamaître Ebola baza wana. Donc voilà, donc message nako passe yango wana, biso nyonso bana Livulu, intendant Salongo Jack Christian Bola. Pa, hein? Nani, non, maître nani, maître Lola de Bruxelles. Eh, non, non, maître Moussoni. Te yes, nabi kaka ke non, maître Bola wa, maître Bola bazali au cas où quoi. Biso ah, mais contribution contribution ke pas maître Lola, pas maître Lola ekele pa na ye de Bruxelles aza wana. Donc ba ve na biso Didier Makengo, baya Laurent Makengo, bango nyonso bayebi makambo oyo. Donc mwa moke ezali, obengi, opesi passe, mpo biso jusque là programme oyo epesami na famille biologique na biso ya famille ya pembeni pembeni eza le 31, le 31 oyo oyo. Donc eza veille mortuaire. Donc cela veut dire quoi? Parce que bacorps ebimaka su te, eya na kitoko, bacorps ebimaka su te mpo eya kolala libanda. Donc tolala veille mortuaire na ye na G2, après na le premier ake ko dernier demeure na ye, bake kotika na métropole. Voilà, en tout cas bandeko nyonso boyebaki Christian Dakumuda, boyebaki. Famille bameki kosala ba aide, jusque là aide mona esalami te. Bomoni bamatanga yango nde ezobimabimabimabima, bazoyeba te bakokunda nani, bakosala, mais quand même Zada Kongo aza déjà lelo oyo aza kaka na frigo, likambo okamwa. Mais bon, oyo nyonso aza na mwa eloko ya moke oyo akoki kosala, eza te ke eza obligation te, baosenga mpe te, mais eza kaka amour, bolingo ya kibondeko. Oyo nyonso aza ata na mwa quelque chose akoki kosunga mpona econtribue moningaki mpe kopema na kimia, ozala malamu mingi, surtout soki mpe asepelisaki yo ata ndenge nini, mais aza artiste ya mboka na biso, pourquoi ne pas tomeka kosungana? Kila tokomi na biso na suka, loba suka eza nini, puis so opesa mbote, opesi mwa mbote ekambi vite fait. Ouais, nazosala bapele kaka na bato nyonso balingaka, balingaka biso, oyo balingaka monde artistique, oyo balingaka mpe bapasteur, mpo koma ye pasteur, donc tel que lokola ba Yves Pambani na bavile Pambani. Oh, Yves Pambani, Yves grand Pambani. mécène. Non. Merle, Merle Bao na Bruxelles, en tout cas, nayebi ke bino elaka quatre fois prêtre Washington na minute. Oh, suka. Quatre fois prêtre Suka. Washington, nayebi ke no bino bosalaka mpe na ba Merlin Bao, nayebi ke bosalaka, donc ba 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 Tigana Mandiangu Tabi. Tigana Mandiangu Tabi, en tout cas, nayebi ke bino so bo makambo oyo bokota yango, nayebi ke ba Seruti Ntomo, ba Bienvenue Vangansele. Eza na ferme ya bangulu, Bienvenue Vangansele, nayebi. Nayebi ke eloko esalama wana, ya ba Seruti Ntomo, nayebi ke makambo esalama wana, batubi Makonga, Bernard Makonga, motema ya Arieto exotique. Nayebi ke non, vraiment, donc les autres, c'est na ngai Jean-Marie, le Xavier Kizaba. Comprendre? Kizabos. V, Xavier Kizaba, nayebi ke non, bino boko, nayebi ke bokotia maboko, ba Claudio Augusto. Nayebi ke bokotia maboko na makambo oyo. Donc nayebi ke non, bato ebele bokotia makambo na makambo. En tout cas, nayebi ke ba matanga eza ebele bandeko. Tolonga tolela Dakumunda bien. Po soki bamonaka, akoregrete ntango moto atiki, moto mosusu bana maître Ponzi. Maître Ponzi, bana Lemba super, terminus. Place akomisaki base na ye mpe na Lemba kota pa maître Ponzi. Nayebi ke no maboko ekosala, nayebi ke ekundama bien, mais nalingi tosala yango plus po soki tala kaka moto atiki, atikaki gloire ndenge azalaki na gloire, mais atika po azonga normal, biloko nyonso ebunga, eza blague te. Basusi mosusu ebomaka, ebomisaka mpe moto avant makambo ya tu, po azalaki moto ya gloire fabricaine, azomona gloire liboso na ye, basi oyo basi, mbongo o mbongo, bapoto mbo, mais atiki nyonso tu mpona na nzela Nzambe. Mpona na nzela Nzambe. Sikoyo ntango akufi, biso mpe tolaka ata ya suka, tolakisa kino akundama na bolingo na biso, akundama na honneur, mpo ekopesa mpe bato mosusu batikali oyo baza banzela oyo azalaki nango wana, te malgré tout bongo metala Dakumunda asalaki boye. Elebi to coiffure Jackson Lumingo, elebi to coiffure na Saint-Denis Jackson Lumingo. En tout cas bato na ngai nayebi ke bozalaka awa, donc bave na nga Bernard Makonga, en tout cas en tout cas boza ebele. Donc merci beaucoup, président Toumba Toukouri, c'est merci motema passage bokete na Marie, merci. Mpona nayebi ke bino bokobenga benga, mais so bobengi nga na bapesa bino numéro ya Bruxelles, mpo nga te mona ozwa makambo wana. Donc makambo ta bokobenga, bokopesa kuna, donc voilà. Ok, en tout cas merci na bandeko bolandi biso, merci na Yves Pambani, merci mpona baservice sans yo heure moko ntango mawa pe trop. Nzambe apambola bakiselo mpe ebele. Bandeko bolandi biso, bana Lemba tout, bozala motivé, surtout na likambo oyo ezwi nde bana Lemba. Kobeta karate wa mwana Lemba. D'ici là, ba Peter Kazadi, badéputé na biso, bana Lemba, ba Jano, Jano Binanu en mécène. Biso so ba ba Blaise Luyeye, Lemba na Lemba, totelema, tozwa makambo ya mpona dernière demeure ya ndeko na biso. Voilà, d'ici là botikala malamu, message yango wana. Merci beaucoup, allez, bye bye. Asiko mera yebisaki tobodi Kasai. Atoni Kuba, Atoni Kuba, papa ye bolingo yanga na yo ebanda bana bamboka, bolingo napesaki yo bonzenga papa, olanda bango te, baza banzambe te, bachagrin nasala yo na nzoto na yo, bajalu mawa te, o. na yo papa ye mokolo bakokola bakobenga nani papa papa na mokili azalaka se moko ye anga naleli yo Antoni Buma papa Eli Bomengo ye mere Milena o mama na Ange oya kotala bana ye mambwani na fela Cletide mama anga naleli yo. Ngai mere mado mokili eyina ngai mabe nasala ye nayebaka te nyonso mpona koka.